sikoye bandenge boza embarqué na avion ya information elongo na magazine na bino pro Congo ya pokwa lelo to kobanda bongo kobeta masolo ya signature ya accord oyo likana ki bongo kuna na mboka ya Turquie wapi epai mukundi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi akenda ki bongo ko signer elekana ki ndenge nini Thierry Kelekele a pesi ba détail. Enfin, objectif ya séjour na yekuna na mboka ya Turquie ezali atteint. Bwebake na mokolo ya mardi 7 septembre 2021, président ya République démocratique du Congo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ayambama ki kitoko. Kuna na palais présidentiel ya Ankara et pa ya homologue na ye président ya Turquie, Recep Erdogan. Nayango na bokuta ni na bango ba président mibale oyo ba eba ki kozwa mwa tango molayi ya masolo si mana yango ba sala ki séance de travail bilatéral na ba délégation na bango po na kosuki sana conférence de presse moko conjointe. Selon ba source, bo simba pe bo eba ke masolo ya ba chef de tem mibale oyo ezala ki basé na coopération bilatérale pe ba relation entre Turquie na continent ya Afrique. Ta latina, les deux chefs de l'État, Batalisa Kiposa Oyo Bazali Nango, Yako Tombo la commerce entre RDC et la Turquie, na but Yako atteindre volume d'échange. Il y a 250 millions de dollars américains à moyen terme. Na yango RDC na Turquie, ba signa ki bongo ba accord misatu. Oezali bongo, yali boso. Accord na oyetali protection, yaba investissement, yami balé. Accord sur la non-double imposition. Pe lutte contre fraude fiscale, pe yamisatu pona kosukisa, accord na matière ya tourisme. Kasi oyo biso tokosenga kaka ezali ete, ba accord oyo, eti kala kaka na ba papiete, tomo na yango kokokisama, poto zela zela pe mingi. Beta masolo mususu pona ko signaler bino ke ba élève oyo ba sala ki bongo video ya sex tape oyo ezali ko tambola na ba réseaux sociaux nyonso. En tout cas to moni décision oyo ekoyi, c'est-à-dire ba ko tanga lisusu na école mon côté na étendu Mobimba ya République démocratique du Congo ezala ki ndenge nini bolanda ba détail na elema oyo bongo identifié ba élève oyo basali soni pe mawa bilili ya bolumbu na bango ezali kotambola na ba réseaux sociaux nyonso ezali bongo ba élève ya collège Saint-Georges ya Kitambo na nzela ya réunion ya conseil de discipline ya école Saint-Georges ya Kitambo liboso ya yemoko ministre ya EPST Tony Mwaba bazwi mokano oyo ke Tumba Kalengayo, Bante Kabemba, Bowole Elonga, Kanza Biwa Banza, Wemba Belu, Bazali Bongo au nombre de 5, Bako Tanga Kali Susu na école Mokote na Etondi Mobimba ya République démocratique du Congo, Ata Akei na Saint-Sokinini, Waya, Bako Zwaete, Po ba kombo na bango ezali deja affiché partout. Ministre Tony Mwaba, abakisi po na koloba boye, bako mema dossier oyo na justice, po ete ya ba msusu oyo bazali ko encourager tope bazali ko sala ba immoralité oyo. Dossier oyo, ezali ko sala débat makasi sur l'étoile. Bato ebele bazali ko condamner décision stricte ya ministre ya EPST, po na kolobake, ebongo oyo esali makana ba biro, ba tangi kutu, ba kombo ya batu esi ba sala ba sex tap awa na République démocratique du Congo. Dossier ya mami mikutu, ezongi, ba lobike, bango pe sengela ki na bango baza la bani, tope puni. Selon ba information oyo e komela ki magazine Pro Congo, ke famille ya bana oyo bango pe, ba keiko porte plainte contre ministère ya EPST, pambate avenir ya bana na bango ezali mise en jeu. Toko singa na ba parents en tout cas, bo filtra kabiloko nini bana na bino ba koki kotala na TV tope na ba réseaux sociaux, il faut pe bo zalaka na moi système ya dialogue entre bango, pamba temba kabo oyo c'est sûr ba monaki yango quelque part. Sikoyo ba kotanga lisusu wapi, ba kende kaka na ngambu, dossier oyo ezali ya suivre.
Comment na contradiction oyo ekoti na kati ya dossier ya sex tape topé ya exclusion ya ba élève oyo basala ki bongo mbulungana na makambo etali ba vidéo ezali kotambola na ba réseaux sociaux en tout cas ezali kopesa passe pe mawakasi ministre ya EPSP Tony Mwabana ya droits humains Fabrice Mpuela bakutana ki pona ko beta masolo na dossier oyo elekana ki ndenge nini Thierry Kelekele alobi boye. Ezali kosa la polémique pe mbutu mbutu ekoti na likambo ya bana classe oyo bazala ki déclaré exclu définitivement na école na bango pe lisusu bakoka ki kozala inscrit ata na école mokote na étendue mobimba ya République démocratique du Congo à cause ya ba vidéo ya Sony oyo etambola ki na ba réseaux sociaux na yango boyeba ke na mokolo ya mercredi 7 septembre ministre ya EPST Tony Mwabakazadi ayambaki na cabinet na ye mosala homologue na ye ministre ya droits humains Fabrice Mpuela wapie pai bayebaki kosolola sur dossier oyo pe ba pesi ba précision na kotalisa ke comité de discipline ya collège Saint-Georges et si bazwa ki décision ya malamu ya ko exclure bana oyo na école pe na ba école catholique nyoso bakoki ko yamba bangote kasi ezali te ndenge ezali koloba na batu ete bakoki kotanga lisusu ata na école mokote na étendu mobimba ya RDC. Par contre, bana oyo esengeli baza la prise en charge et pa ya ba parents, ba opérateurs sociaux, pe na ba psychologue bo ba ye bakoluka ndenge nini ya kurekadre bango po bazali exclu na ba école catholique et non na système éducatif. Et ce que les gens n'ont pas compris et j'ai reçu les éclaircissements du chef d'établissement avec la foi catholique et les exigences du réseau catholique, les catholiques ne permettront pas que ces élèves soient inscrits dans une autre école catholique sur toute l'étendue du territoire. C'est ça la précision que j'ai eue ce matin. Na même dossier toza komo na ndenge nini ba réaction eza ko salema bipai na ba réseaux sociaux kutu kolobate na boye honorable Jean-Marie Lukula sina honorable Mike Mukebai bango pe na ngambo na bango ba réagir na micro ya Pro Congo. Il est vraiment choquant. Il est tellement choquant que on vibre ça bana batika ko sposa la comportement. Ngala za responsable ya ba kunina ya manina sala kanwa. Je sais ce qui se passe. Peut-être bana on a c'est pour cela que je dis nous devons lutter contre la drogue, nous devons lutter. Tel ta musumana ba ki sous emprise de drogue. Et on va c'est pas comportement normal. Vous avez des comportements sexuels, la plupart de ces comportements comme ça, c'est des gens qui sont sous emprise de quelque chose. Donc nous devons aussi rééduquer notre système de santé. Vraiment c'est ça. C'est pour ça na yego mon ami, c'est na zo ba ma précision parce que nga zaka si rien école nga na zaka directeur discipline donc na yimi ninge de cas alors maintenant je vais silence la pc quand même lettre ou exclusion école et non ministère bana on a bazar pour ya tanga alors tout ça polémique tout ça la polémique na makambo susu makambo isa la ba parent choc makambo ba bazo lela et choqué ba famille tout ça polémique wana et lo ko toni mo basali ezali na nzela ya mibe côté mobe ko mo côté et pc ma copie et pc ndingisa na kubinga na bana na kelasi libela ezalaka te etumbu bapesaka yango bato bote moto azwa mayele azonga na nzela ya libota bapesa moto motumbu etumbu te pote bobimisa na libota libela so na bana ali lokota ali fasi yango baboye te la justice sanctionne pour permettre la réinsertion sociale. Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. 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 Vous avez un peu de kasi bango batanga te bwe mbomo mbomba yali ko bebi sebo moya bana wana toko bakaka na dossier ya sex tap oyo pamba te za ko faire couler ba encre pe ba salive awa na kati ya République démocratique du Congo ba parents pe batikali simate en tout cas ba vi ezali contredit na ndenga ko sakana te baza na micro ya Semintingi. Tokoyi koloba par rapport na décision neza décision moko eza correcte. Ils ont correct pour nanini. Punition, nous c'est même à toujours na corriger.
pour comprendre que acte a posé et puis acte moko très grave par rapport na état même ya bana ke baza conscient que acte bazo posé za acte moko eza normalité et puis ba filmer ngo ba boki na ba réseaux sociaux. Donc eze loko moko biso to koiko sepe na ngote. Je crois que décision ana et ça bien pour nous aider à changer. Ils changer. Ça passe mais en tant que parent mon boti hein maman mon boti non nous on a pas psychologue on a pas dans la classe boy ba studio bango que ba tanga sous te vie mon bimba on a évité des gens bon bas il faut pas revoir pour et ça peut problème si après bango vie là mon bego ça la gâcher quoi. Donc en quelque sorte donc quoi bon en tant que maman na quoi ko vous avez pour yango pendant à 100% nana yebiso que ba oyo nyoso ba zwa vie ba tanga ba oyo nyoso ba tanga pe ba zwa vite ba koki ko kende na koyekola eloko moko oye ko aider bango ba salaka na vie donc oto bengi na français profession ba ki ko kende ko zwa ba formation po ba ye ba ko sala ba biloko moko ba koki ko sala mais ko zongisa bango na école ko sanga na pe na bana mususu et que ça la passe. Bah quand pense ça bango ba téléphone pour ba que bana nyoso donc moi na moins de 13 ans que ça na téléphone ya nani té Android té. Moi na nyoso e bongi tango mota komi akokisi age à 18 ans ndé ba que pense bana ba téléphone ba interdire bana donc ba para bo pense ça bana ba téléphone. Moi na age à moins de 18 ans que ça na téléphone té. Ba Android ndé zo be sa bana. Chapitre pour la signaler bino que honorable Eliezer Ntambwe Longo na ba conseiller spécial à chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Mibale bazali bongo ko séjourner kuna na kananga wapi epai bakeyi ko réceptionner ba conteneur pour na kota la makambuto pe ko relancer chito ya katende bongo sima la bango JPS Tembwe Bibi Kapinga bilili ezali bongo ya Voldi Ngituka. Délégation composée na deux conseillers et chef de l'État, P. Honorable Eliezer Ntambwe Baki, Taki na ville de Kananga, direction Ezali, Ponako Kende na village ya Chimbulu, et si Kachut Katen Ezali ko se retrouvé, Ezali, ko recevoir ba conteneur ya matériel, pona construction ya chute Katen Ezali projet, pona électrification toko tchalotiliki na deux provinces ya Kasai, tolo ba Kasai central na Kasai oriental. Kolongwa Kinshasa, bakitaki na ville de Kananga. Moi na mboka Eliezer Ntambwe moko ya ba membre de délégation azangisaki malobate. Ka awa ezambala mibale tozo ya awa. Eza problème ya site Katende o boyi ke za projet. E banda depuis 1978. Joseph Kabila ye na ba 2012 a lancé a posé première pierre na ye a koki angote. Na 2015 matériel eye e kangami na Lubumbashi. Il a fallu que moment net oyo et il y a pour que avec la volonté du chef de l'État au moment ndenge toza entre les deux avions ce qui tali tozaka Kananga Kinshasa Lubumbashi Kinshasa Kananga et pambate parce que on a estimé ba tobele ba zone dimela kutu projet ngote bazolo baloba mais bon comment à un moment donné quelques acteurs politiques ba koluka ko récupérer en. Ndenge moko pona ba conseil spécial chef de l'État oyo bazangisaki te kotali sa objectif ya mission na bango na ville ya Kananga pe na village ya Chimbulu esika projet chute Katende ezalaka. Magazine Pro Congo ekozala toujours présent pona kotali sa bino ndenge makambo ezali koleka pe bokozwa ba détails na bango ezali kolanda. Honorable Jean-Marie Lukulasi Elongo na ONG na G24 en tout cas bazali déterminé ya ko silisa pe ko telemela bimela mela o ba jeune ba komina yango mikolo ya lelo surtout mingi pona drogue o ba bengi bongo bombe chéri kelekele apesi ba détail doit déterminer bato ba te ka bombe tokola na bango ti na suka. Toujours et encore trop soucieux, Pelissou très déterminé. Natina été ba jeune ya République démocratique du Congo. Bazala ba délinquante, kasi bazala nde un espoir pour na Congo ya malonga dans l'avenir. Nayango, double brassard, honorable député national, pe provincial, élu ya district ya Funa, Oyo azali pe mokonzi ya ONG G24 Jean-Marie Lukulasi.
azali très déterminé pour na côté le mela ya ba drogue oyo ezali ko détruire ba organisme surtout phénomène bombé oyo ezo komisa mutu plus que zoba doit déterminer bato ba te ka bombé sur instruction mokonza mboka a pesi ba instruction ke to landa makama bombé tina suka. ONG G24, il y a honorable Jean-Marie Lukulasi, en collaboration avec la police nationale congolaise, pe ba service ya renseignement, bazali très déterminé, pour na kolanda ti na se ya mai, toujours na cadre, ya ko dénoncer ba producteur ya bombe, pe ko mettre fin na phénomène oyo. Autorisation, partout vous allez trouver où on vend la drogue. Bombe, vous appréhendez le monsieur, vous l'amenez ici, bombe t'a été, on te continue pas qu'à sauter. Ministère et affaires foncières, basali bongo grève pour nous réclamer bah droit na bango tout l'anda reportage Oyo Pro Congo est proposé. Likambo etali grève awa na République démocratique du Congo to yebite to lobali susu nini lobby ezalaki ba agent ya RTNC lelo ezali bongo ba oyo ya affaires foncières biti ya ba grève yango ezalaka kaka se moko réclamation ya ba salaire pe ba prime topé ba rétablir bango na ba droit na bango talaneti awa ba agent ya affaires foncières oyo ba lobby lelo libe ba pas de service ba kangi ba bureau ya ba service nyonso musala ezalite ti solution ekozwama mama oyo bozali komona na age très avancé yepe ayeka ka ko réclamer ba droit na ye soki kutu boyoki monte ya prime bazwaka pasi pe mawa prime to soit qu'à tes primes, to soit qu'à 1000 francs, 500, to banana 200. Si quoi, bana oyo, bozuna misala, bazana basi, bafoute la kabazana bana. Si quoi, soukanango, wapi salaire et salité, baza mécanisé te. Bongo bozoa ki bango ponanini, na misala. Hein? Na ministre fonction publique bozozo abana pona nini sikoyo obo clôturer metozo mona kaka bazo ya ba jo ya ba divisé tondi 70 personnes ta bureau moko bureau sikoyo bako vanda wapi na ngambo mosusu bandeko oyo babakisi pona koloba ke kaka quelques agents de bazalaka privilégié awa surtout mingi mingi bandeko ya ye moko ministre Sakombi Molendo et koka moi Toko senga na premier ministre Sama Lukonde alandela ba warrior na ye kombo ya ba warrior yango pe uta wapi soki pe ba pesa bango yango po na nini parce que makambo baza ko sala kombo ya warrior la nuit et les jours. Continuer pro Congo ya poko alelo pona ko signaler bino ke na libongo ya Apollo bakangi bandeko moko bazali ko sala mayi ya sachet na ba condition moko hygiénique te ntse mitingi na kikoyo sa bazali ki sur place pona ko sala constat malgré epekisama kasi ko kamwa ete kamaka kanengu ma mokonzi kintsa mayi bakanga kana ba sachet oyo bakinwa babenga ka mayi ya sachet kaka ndenge balobaka nona 9 jours ezalaka ya moyibi pe jour moko nde bakanga kaye na cadre ya assainissement ya ville ba inspecteur ya service ya assainissement ba ebi kotia maboko na izine moko ya moyibi oyo esalaka bamayi oyo kasi na ba condition elongo banite kaka ndenge bokoki komona na bilili ba congélateur egata ba pese na kati ba filtre ezalite kasi bazali kosalela yango mayi oyo bakotekela bakinwa na miko ya pro Congo mag boyoka communication oyo alors des ans ngoka eloko nazo comprendre te pa bakinwa esengeli ko se protéger tangu bala des ans ngoka je crois mokonzi ya mboka na biso le président Félix Tshisekedi a linga ka biloko lingi nzo mona pa ba pensé lolé bazo ko chanter esa mala mutu mboka esa ko bundana
bokonzi ya mboka azali kobundana po ete population akoma na stabilité. C'est comme si Congolais azolinga Congolais te. Tala ba mpeso eza na kati misima azosala mai. Azosala mai na ba mpeso na kati. Je crois ngai na secteur na nga awa biloko wana na kokontinue kodekourage yango. Na opeshi na nga azosala mosala, kozosala mosala. Du passé ezali pe misala ya malonga ezali te kasi kotek la bakinwa mai ya lolenge oyo ezali mabe pamba te ndeko na yo moko pe akoki kokutana yango na nzela pe ameli yango esali ye mabe ville ya Kinshasa pona kokende bongo na Ituri wapi epai bakangi ba expatriés na kati ya ba terminé kuna na Mambasa ntingi temi apesi biso ba detail. Bakwayi na mutamba bakonzi bango banani ba étranger bozali komona na bilili ezali na cadre ya ronde oyo administrateur militaire assistant ya Mambasa azalaki kosala nde ayebi na kokanga bapaya bozali komona ezali bongo 9 chinois na 4 ougandais oyo basalaka na ndenge ya mayuya na bisika ya mine oyo ezomi bongo na 6 km ya Mambasa centre tozali na village Sayo na groupement ya Manyanga. Awa na 5 jours ya pamba ya exploitation, bazamba banzete na bilanga ya ba population, ezali kokata manetika ka l'état azalakate. Na oyetali bongo environnement, badega ezali kutu ya kolobelate. Na nyonso, ya kokamwa ezali ete bashuna obo zali komona na bilili. Ata moko te na bango azali na mokanda. Donc, bazali kofanda na situation irregulier na mabele ya ekolo Congo. Nasuka ya Manso, administrateur militaire assistant ya Mambasa, atalisi ete dossier oyo, ekoleka boye soko mokete pambate bapaya oyo, basengeli kosambisa mana bazuzi. Bosengeli koeba ete bapaya oyo so bozali komona, batravaya kana partenariat na coopérative Komituri. Dossier oyo, bakonzi bolandela yango malamu pambate, lisu ya population ezali likolo na yango. Yanabi na dame l'homme qui a mis l'eau dans le coco azako koba ko lenge la concert na ya ko beta bongo dimanche na chetemba c'est-à-dire le 15 oyo to kenenan ko yoka avant gou ya balle de match botu na nganini na 20 dollars ya pamba ozali mobimba pe ko participer na concert oyo na ndenge ya deux fois té. Pona public, yango na kosenga na bino, boti kalate boya ebele ebele, pona 15h ngingo. Ako zala deja na podium, pona kosepeli sabino, peko pe sabino ba avangu ya bal de match, oye zali kobongi sama moke moke. Yabo yengana tikala, tintin, na kozanga te. Ale dire que j'ai dit, BCBG toujours top. Mawana magazine na bino ya poko ya lelo tika to yibisa bino ke celebre animateur pe fondateur ya chaîne Ubiz New TV a uti kokufa bongo mokolo ya lelo mercredi 8 septembre 2021 tika molimo nae epe manakimia tokomi na tango ya rubrique na biso o tolingaka mingi ezali bongo action cœur po na semaine oyo étoile nini toponi po na bato o bakoza na motema mawa bakoka na soutenir Thierry Kelekele et Zabongona. Na cadre ya koluka kosunga ba kongomani oyo baboya na bango kotandela ka batu maboko sombelanga pesanga kabelanga yi kasi bapona na bango kobeta libanga pona kozwa ka mwa eloko talatina magazine pro Congo eyeli bino rubrique oyo action cœur oyo ezali na but ya koluka ko promouvoir bandeko oyo basala ka mombongo ya mike mike nengo mutu oyo magazine pro Congo eponela kibino pona semaine oyo ezali nde mama Yvette ye ateka kana ye chomba cha kabiola oyo tomona ka mwa mingi awa na Kinshasa kasi bakinwa na bakinwa zebele bachaka yango kutu kate nzoka nde ezali nango business mobimba oyo ezali kosunga maman Yvette
Mpe azali na ba ambition ya ko atteindre ba objectif ebele na nzela ya mosala na ye oyo. Nene te ka boye. Naza posa na ko se mo montant mo kwandi ko do ko edinga lelo na se lo mo kwa bien. Selon ba explication boye ba ke chomba chakabio la esale makande bazwi manyoko ya mubesu batokisi yango muke bakati kati yango mike mike na kati ya basin ba finiki yango elali pendant 3 jours après baye kofongola pe babandi konika yango na mbeli nesima epesi chomba cha kabiola poli yango kitoko esengelo lukelango mongu ba ya mubesu mwa miliki na sukali nde okoyoka bilengi ya chomba cha kabiola. Soki bino pe bandeko ya mitema malamu, oyo bozali interese, pe bozali na makoki ya kosunga ndeko oyo, boko kiko benga biso na banimero, oye zali afiche na bitando ike na bino, po na kokota en contact na ndeko oyo. Travers Action Cœur de To, boucler complètement magazine Pro Congo, ya poko alilo bozali ki ebele, pour na kolanda yango en tout cas bo continuer kolanda yango bisika nyonso ba chaîne partenaire na biso to pesi merci ming na équipe rédactionnelle ou celle qui na kota na banda kuna bino ngana bino to kutani lobby.